Mwana mpe Elimo Santu, ba papa, ba mama. Ya solo namoni nde bino banso bofukami. E totondi bino botondi ndenge na kofukama na bino. Bosengi bolimbisi. Bolimbisi na bino nasi nandimaki yango. Mpamba te oyo moto abombi na Nzambe, likambo ya kobombana ezali te. Nasi nakomaki mokanda na Monsieur le President. Ngai nalobaki na ye na kati na mokanda manso nakoloba te, kasi oyo nasiliselaki yango oyo. Ya solo namonaki soni, pamba te soko natali Congo ezali mokili na ngai, Zaïre ezali mokili mwa ngai, Angola ezali mokili mwa ngai. Ngai nazali moto mwindo, tokokenda wapi? Ngai nakoki kozala moto na mobulu te. Baoyo tokendaki lobi kuna nango, nalobaki yango na miso na mokonzi oyo atalaka kuna. Moto nyonso tu oyo abengami kimbanguiste, soko alingaka Papa Simon Kimbangu, ndenge naoki na nzembo ya ba Jeteki, soko ye azalaka kimbangisi ya solo, akoki kozala soko moke moto na mobulu. Mokolo mwa mine oyo ntango tojongaki, Nalobaki na mokonzi kuna na, na, na port ou bien na beach, nalobaki na lieutenant ete mutu nyonso tu oyo abengami kimbanguiste alingaka komona moninga na ye na mpasi te. Moto oyo akenda kopesa sango, ah, tala tata, papa koyaka awa amemaka bato ebele, alors economie na biso ezali mpasi. Tolesaka bango bato wana. Ye papa azali na biso tozali na protocole awa. Ye papa amemela biso ba protocole na ntina nini? Papa azali na ba surveillant awa. Mpo na nini ye amema ba surveillant awa? Ye papa au lieu amalisa asilisa pardon ndako ya Nzambe ya Ya tala ngai ou bien wana ya nga mbuma akosilisa te ake alingi kokenda kotia libanga esika na ba pygme bango ba nani? Makambo wana mapesaki baninga wana mpe baokaki yango soni na koloba na ngai yango bamonaki mawa bango ba pygme bazali ba nani ou bien ba mbenga bazali bato lokola biso Nzambe abengi bango mpo ate bazala na biso elongo tango na kala bazali kobima na bango te. Banda 67 totambolaki mobembo kuna na Ngafula nde babimaki ebele. D'ailleurs ezali na tango na yango pamba te na Zaïre natamboli esika ba pygmees mais mokolo mosusu ba mupe ba monseigneur bakima tolongwe na Bunia mpo ate tozonga na Kisangani tokuti ba pygmees ebele bango bato bazalaki liboso balekaki biso na Irumu. Tango baleki na na mutuka na bango, bazalaki ebele na kati na Land Rover na bango. Kasi tango bakomi kuna na kati na zamba, bake kokuta na batu ebele bapikimi bakangi nzela, mutu aleka te. Ndenge bazalaki na makonga na bango, eh bien likambo yango ebangisaki bango, ba monseigneur bakimi. Tango bajungi, tokotani na nzela, ah Eminence kokende te, kokende te bakoboma yo. Na ba nani? Ah ba pygmees batomboki kuna. Eh! Mais likambo nini? Nde ya solo soko bokeyi bakoboma bino. Nalobi tokenda. Tokomi na mboka wana basali barrage, moto aleka te na kati na zamba. Bazalaka plus de 8000. Eh bien, tango bakoki oyo nani? Ah! Mwana papa Simon Kimbangu, bango yonso bafukami, babwaki makonga na bango. Tango na ye kaka nde, He, ye wana, ye wana, tomonaka ye na kati na zamba. Nakendaki na zamba na lere nini? Eh bien, bango mpe baye na chorale na bango. Chorale yango soko bayekolaka mokolo nini nayebi te. Bayembi na miso na ngai. Eh bien, ba monseigneur oyo bazala kolanda nsima pamba te, baya kotala kaka soko tokokima mbangu, nde bango lisusu basali basala demi tour, bakenda koloba na leta ete bapiki mpe batomboki mpo bakenda koboma bango. Kasi bamoni biso te, balobi ai kuna nzela ezali ndenge mosusu. Ntango baye kokutana bi, eh, kasi baneno basali bino likambo te? Eh, eh, bango wana bafukami te. Ah, ya solo, bango balekaki mbangu kuna kaka te. Bato wana balobi, biso tomonaka yo na kati na zamba, yo olobaki nde toya, yango wana biso toye, teya biso papa. Sikasika awa toteyi bango, bamosusu mpe basali mabala sika wana kaka, toleisi bango mpe communion. Sikasika bamosusu na kati na bango bakomi badiacre, batata, bamama, bapigme bazali bato. Donc makambo wana naokaki esalaki nga mwa pasi, esalaki nga pasi. Ah, papa ye na bato ebele tolesaka bango kaka, ah, ezali ko esquinter économie na biso. Or ngai nakoyaka mpo na kolia te, tozali na ntina oyo tokoyelaka. Soko ngai nayelaka bino, bosepela, pamba te bozali bana papa. Ezali boye te, eh? Ngai nalingaka mingi ndenge nalobaka bamama ndenge bolati ubia bino choraliste, bokende na Putu, e bokende na Paris. Bandeko na biso bazalaka kuna na Paris, bomona bino, balobi e wana ndeko na biso Kimbangise, bayambi yo. Pamba te ntango tozalaki na Angola, na Luanda, namonaki mwana moko, ye azali musicien, alati tenue ya bamusicien ndenge tolataka wana Brazza, ndenge tolataka na Kisasa. Eh bien, ntango akomi na Paris, aza na ndeko te. Kasi bele mutu moko, mundele moko amoni ye, alobi, yo ozali Kimbangiste? Pamba te oyo ezali uniforme na bango. Ne yaka ndenge nakolakisa yo. Akamati ye na voiture, afuti te eloko te, ake kolakisa ye esika ya tata Lutukebi na Mansanga. Ntango bamoni kaka uniforme, bayambi ye. Bayibi tata na ye te, bayibi mama na ye te, bayambi ye, atikali na bango kuna 2 mois, ata dépense ya 1 franc te. Wana elakisi nini? Bolingo. Elakisi nini? Donc soko ngai namemi bato, ngai nakomemaka bato nyonso. Soko toye, tozali na mosala, ntango nakoyelaka na ntina mosusu te. Ndako ya Nzambe ya kuna ya Ngamboma, ndako ya Nzambe ya tala ngai yana wana ezali bolingo. Soko yango totii kaka mbala moko mpe ndako wana esili. Yango wana nalingaki koloba te ete lingomba nyonso basala ndako ya Nzambe yango. Namonaki nde makambo malamu natuna ba choraliste, bango mpe bandimi yango. Ezali esengo monene. Sikasika namoni motivation na bango, batii natindi kaka plan directement na lobi tokomi kuna fondation basi batimoli deja. Wana ezali motivation. Yango wana bango bazali motive, totii libanga, namoni ndenge basalaki, vraiment esepelisaki ngai. Kasi lokola nalobaki ene makambo wana masi masila, totika yango wana, to considérer le passé comme complètement enterré. Sino bapapa, napesi bino merci na baninga banso ndenge bosengeli bolimbisi, bovanda malamu, tozala uni. Naza komemela bino toujours disque oyo Nkanda Ndombe. Mpo na nini nakumi na Angola na tuti disque wana mbala na mbala, ou bien cassette wana Nkanda Ndombe? Tolongwaki wapi? Mpo nini tokokana te? Or que ntango oyo babengi biso mpo te basangisa biso, tozali awa biso banso tolati uniforme ya papa Simon Kimbangu, pamba te tozali bana papa Simon Kimbangu. Donc soko bopesi ngai eloko kolia, boyimayimaka te. Soko bopesi ngai elamba nalata, boyimayima te. Bopesi yango na ngai te. Ngai nakolata na ngai, nakolataka na ngai bilamba oyo te. Ezali na ngai ndenge mosusu. Kasi nalati yango mpamba te nazali na bino awa, nazali na mosuni. C'est-à-dire ntango navwati elamba oyo nazali komona nzutu na ngai kilo. Yango nakoswanisaka bato oyo bakokendaka na ngai soko bamemeli ngai ba bilamba ya monene monene, nakomona kongo nkaka. Na meseni yango te, tala nanu ndenge na ya kotoka. Ngai nalingaka nalata elamba na ngai wana. Kasi soko nalati yango, moyen mpe ezali te. Otali, pamba te nazali mutu. Donc ba papa na ngai, ba mama, makambo wana masi masili ee. Na nkombo na Tata mpe na Mwana mpe na Elimo Santu. Amen. Botelama na bino, pardon ba papa. Nie nie. Toloba te. Ndenge tosi toyokani. Ba tata, ba mama, biso topesamani mokumba. Ya solo, mingi bakondimaka yango te, kasi topesamani mokumba. Mokumba oyo Nzambe apesi biso nde totunga mokili mwa sika, bino ba kimbanguistes, bana ya Papa Simon Kimbangu. Mais bo minimiser likambo wana te. Kuna na esika nga navandi, nabandi komona ba pigeons esika ye azali abandi komibongisa. Soko amoni au moins masala na ye ezali mwa minyangi minyangi, akamati bele monoko na ye azali kobongisa, azali kobongisa. Oh, na ntina nini wana? Ezali likambo moko monene. Azali ndeke, kasi azali komibongisa na ntina nini? Alingi nde abonga. Yo na ngai moto malamu nde tobongisa. Tozali koleka, tozali bapaya. Tozali bapaya mingi, toumeli awa mingi ntango moke. Tozongi esika biso tolongwaka. Mais tokokatana na ndako na ye ndenge nini? Biso tobengami ba ba kimbanguiste. Je te kiyemba nanu nzembo na bino wana basengaki bino boyembaki. Yo mondimi ya tata kimbangu mokili mobimba epesameli yo tango ekoki panza sango ya tata njambe Mangomba manso malanda pe bino. Jala mwinda yo mondimi ya tata Kimbangu mokili mobimba epesameli yo tango ekoki panza sango ya tata Njambe Mangomba manso malanda pe bino na bijaleli na boyokani na kosimba makasi mibeko pe po ete bapakano pe baloba ete Kimbanguiste ajali mwinda ya solo na bijaleli na boyokani na kosimba makasi mibeko pe po ete bapakano pe baloba ete Kimbanguiste ajali mwinda ya solo. Nakosimba makasi mibeko pe po ete bapakano pe baloba ete Kimbanguiste ajali mwinda ya solo. Tokamata bijali na biso soko bamoni na biso moko toya kotambola na biso malamu te. Pourtant moyen ezali. Ezali pasi soko moke te tozala na bolingo ya solo. Tozala bandimi. Tolakisa na baninga ete nde mwinda ezali epai na biso. Tolanda matambe ya Papa Simon Kimbangu. Ye azalaka na ye illettré. Kasi, hey yaya, tosi tomoni ete mokili mobimba na komonaka ete soko tozali bandimi ya solo, eza na biso likambo ya pasi te. Kunzulu ezali kaka eloko pamba, kasi yango etamboli sango na ntina nini yo oke kosalela kuna? Kasi sikasikawa bokoyokana na bino lisusu te, misala mizali kotambola lisusu te. Ngai nakoki kosepela te. Ngai nalingaka soko tobandi eloko malamu nde tosala. Kunzulu. Nawoka tala nanu, ee tala nanu, tala nanu. Na, nabangi meme na kotinda ba mama na ngai balongwa na Kisasa. Pamba te ezali responsabilite moko monene. Or que tolobanaki ete ba Congolaise bala bakende kosalaka na Kisasa. Etikali moke bokende kosala pe na Angola. Pamba te ozali pe ba bilanga ebele. Ba Zairoise baya kosala awa na Congo, bakende kosala pe na Angola. Pamba te bilanga bizali kuna. Alors soki tobandi kokabuana, ndenge nini wana? Mwana tata Simon Kimbangu azali mutu na mobulu te. Esika baninga na ye bavandi, e kati na mokili mwa ye, meme na mokili mwa na mutu mosusu. Yo Kimbanguiste okenda kotia mobulu na mokili mosusu, wana oza nayo Kimbanguiste te. Okuti ba bakonzi kuna, il faut otosa bango. Pamba te Papa Simon Kimbangu amoni pasi na ntina ete alobaki mundele akokoma mutu muindu e muntu muindu akokoma mundele. Lelo batu yonso bazali na pouvoir bazali ba congolais na ba congolaise il faut to respecter bango. Kuna na Zaïre la meme chose, na Angola la meme chose. Biso tozali bato mobulu te. Kasi songi songi pona kolobaka makambo ya lokuta wana ezali mondimi te. Boyi koyinana eh ezali likambo ya mondimi te. Donc biso tozali bato na mobulu te. Nalingi kooka lisusu makambo ya ndenge wana te. Biso toye awa vraiment na likambo moko ya mabe te. Jamais. Nalobaka mutu yonso tout alandi ngai il faut alanda matambe na ngai. Nazala na Angola na tia mobulu te. Nazala na Congo na tia mobulu te. Nazala na Zaïre na kotia mobulu te. Nazala na Zambie na kotia mobulu te. Ba kimbanguiste nyonso tout. Yango wana ekosepelisaki ngai soko nakeyi kuna ba mokili mosusu natuna ndenge nini conduite ya ba kimbanguiste. Ah! Tozui bango likambo te. Wana nakosepelaka mingi. Kasi songi songi na koloba makambo pamba eh ezali mabe. Wana kokabola bato. Donc biso totambola ndenge bana papa Simon Kimbangu akoki kotambola. Sinon makambo wana masi masila. Lobi na pokwa tango najungaki ezalaki na nga kilo. Namonaki mawa, bato mingi bazalaki na mposa mpo ete topesana mbote ndenge bolingo na bino ezali, kasi tozwaki moyen te, pamba te nazalaki komona mpasi na lokolo. Kasi soko natelemi, pamba te papa alingi kaka natelama naloba na bino, soko boye te nde nalali na mbeto. Kasi alingaki nde naya kolela na bino mpe eyokani na ye, yango napesi ngai nguya oyo naye kotelama na awa. Donc soko bolingo bozali te, tokopesa likambo na biso ndenge nini na Tata? Ndenge nini akoyokela ye? Akoyokela biso? Akoyokela biso soko tozali unis. Or que ndenge bana bazali koyemba kuna, ya solo ba mama ba tata totambola malamu, tozala bandimi ya solo. Misala mya kunzulu, misala mya kunzulu. Misala mya kunzulu. Kunzulu mosala mozali kuna. Nakei kokundula lisusu kuna na Ngamboma. Tozwi centre agricole mosusu kuna. Awa na Ngompia tozwi mpe centre agricole mosusu. Ah! Kasi ba mama bobandi kolemba, ba tata bobandi kolemba. Ah! Oyo wana soko bozala komonaka ba ndoto ebele wana, c'est-à-dire Satana ake kokundola, oyoki joie. Soko totikili ye nzela c'est fini. Vraiment botikela satana nzela. Ba mama botikela satana nzela. Soko botikili ye nzela akoseka bino. Bokenda kokoma kuna be mbuta badiengisa kuna pe atomboki. Ebe pamba te satana kaka mongini wana pa te bozonga sima. Tokoki kotika mosala ya papa te. Ngai nakoleka, badiangisa koleka, ou bien mama Kwapele, ou bien mama Mpu, ou bien papa Nsombe, ou papa Samba, ou bien papa Kema. Biso banso tokoleka, kasi ye akotikala na ye. Kasi ndenge nini wana nde totikela Satana nzela pamba te?